Yango d'une manière, pardon, d'une manière d'une autre. Soki direct boye nakosi, mais c'est vrai que babengisaka na baplayback na baconcert neti lelo tokobeta na Noisy le Sec na ndeko nanga Emilia, tobeta batuna Emilia na bajeune frère. Donc nalela yango d'une manière d'une autre. Natuni yo bongo parce que naza motu moye natuna. Serge Mabiala, so balobi batanga bamusicien ya génération na yo, babi na oye opona yo moko oza na kati, opona 7 musiciens bayembaka bien na génération na bino, orchestre na bino te, na génération na bino, oza capable ba opona? Bon, en tout cas, question opposé nga eya question piège. Oh, piège te, eya question piège, mais nakota na piège na yo te. Weekend kota na piège na yo te, mpo na Congo tro bachanteur ebele, bamisie ebele babaka bien. Te, nga mi opona kaka sept. Papa, yoka ngai, soki napona nakota na bamille mille et quelque, ba 10 000, ba 10 000 et quelque. Mebimisaka sept. Po te, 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 wana mabe. So natangi bango na kotanga bango mpe natanga te, basepela te, te, esimba te, esimba te. Wana mpe napusa bango question wana. Bon, lelo nde omona musique na biso milongo asiko musicien nde ozomona musique na biso, bato babisa baalbum. Album nyonso omona ndenge ezobeta. Te, baalbum tu oyo eza nango bien, oyo bato bazo omoni, en fait, na weekend mutu tu abetaka musique ya bien. Omoni neti nga nabetaka musique ya succès te, nabetaka la bonne musique, c'est-à-dire bato oyo bayokaka nga bayokaka la bonne musique, comprendre? C'est vrai que Héritier abeta bien, Héritier abeta bien, et puis Bila Philippe azobeta bien, Fabrigas azobeta bien, nanda lisusu Liberator Mpiana bazobeta bien, bawera, bajibe, bakofi, bawasekwa, baemelia, bafali, bafere, mutu tu abetaka musique ya bien. Papi Gen, blague te, mais faut nde kosala promotion biso makasi te, mutu abetaka musique ya bien. Mabialo, sans polémique. Emi oyebi nga azala na polémique te. Très bien. Sans polémique. Tata aboti bino, bino nyonso, tata Wera aboti bino. Très bien, très bien. C'est pas dire que bana nyonso oyo tata aboti, faut kaka bango nyonso bazala nde bozala. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mwana nini oyo mpenza tata aboti oyo bino bino boyebi keno te, mwana futa lotiela motema, yaya wana, toleki wana mpenza natina? Tala minso toyango motema bafela te, mais osiki mpona mais fele to président biso te. Ah bon? Ah. Fere asa to lokumu ya maison mère, Fere. Bon, Lacoste. Fere na Héritier. L'homme prudent voit le mal de loin. Mais azwa yango l'esprit ya bien, azwa yango te mpo badifficulté alalaka te, wana mabe. Mais soki azwa na ndenge ya bonzambe, gloire à Dieu. Donc soki azwa na butu, balalaka te? Nalobi bongo te, nga nalobi bongo te, nayebi kaka ke eza l'esprit ya bien. Olobi mabe te, oyo esika olobi bien. Oyo oseki, oseki, oseki. Parce que oseki ngai yo oseki mabe. Keba na kozwa. Non, mais ozopesa conseil. Keba na kozwa neti nga nasala na nga. Félicitations. L'homme prudent voit le mal de loin. Kotuna ye sikoyo mona oyebisa yo yango oyo bato bayebi na badisque babela. Très intelligent. Oyebi yango, Ajani 10 sur 10, Fere satellite, JDT les mignon garçon, Babi Ndombe, Vele Tumba, mwana akoli. Mwana koliko kasi yo songisongi ya yo misiki sikoyo Lacoste, sikoyo babwaki nini? Lacoste moke ntonga. Moke ntonga. Te, moke ntonga ekokoma otanga tanga. Wana bakombo ye moko azomipesa, bamoto ya nkombo, bavwama, banini. Bazala mpe mvwama, azala mpe mvwama. Nini, vwama nini? Ah bon, ye mwana na Amvwama ko mutala na lara nabi ntango ndauta wenge bino tu, ntango nda kokende nabi, ntango ndauta bino tu zali wana, nani mpena ndakobomba bino lara bien? Babigel selon bakabela biso, bapesi yo mbati, bape yo bière obombi, bape yo verre obombi, tatele obombi, na suka nde osali kisangala. Soki moyo osombaka, osombika. Kisangala nde ozala ebele. Donc azobomba na ndenge na ye, neti nga, tous les mikili toya ekanaka. L'homme prudent voit le mal de loin. Ba album wana, mais ayeba na album yango te, parce que andaki mpe na ye tata tata. Mpona mbote ya pamba, mbote ya pamba. Kasi alandi mpe na ye, alandi mpe na ye. Yolo. Ya na ye yolo, alandi eti il a été corrompu, akoropra ye. Oui. Na comparer. Tata apesa ye na Oya mpe ezalika mbote ya pamba napesa. Apesa mbongo, azwa mbongo. Ezali na nde. Azwa mbongo. Siko mbongo ezalaki po so azongi soki na mouvement balongolaki po nde boso azwi. Alongwa te, moto alongola ya te. Na wenge. Moto alongola miso mbela ya te, alaki mpe na yolo mpo mpe na proposaki mwa likonda. Aje so ya, en tout cas ozala bien et tout et tout. Kasi mpona ye nde basolola te na bango. Siko oyo ayeba yango nde. Te, mais yoko teke tato na mouvement nga mpe mpe tsoni abulaki nga mpe fona longwa banini, mais Ah, mpona eloko bosalaka wana bosala. Non, walaki nango ntonzi. Na hydrogène, nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie avec Adi Londolé Selvo jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre, Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Napesi bino mbote, bandeko bolandaka biso à travers Tolobela vie officielle. Vraiment, un grand merci à vous, bino bato bodisposaka batango olanda biso. Biso na Tolobela vie tozalaka boye, mosala be mosala. Voilà, lelo naza na Serge Mabiala, tokomeka kodévelopper. Là, je fais un petit coucou epa motu na ngai Washington, Erich Manoka, puis aussi Agostino Masosa, papa social. Nazoyambela o motu na yo Serge Mabiala. Un grand merci encore na Jolingo na Canada, bino nyonso bato kozalaka papier lewa carte d'unité formule suka. Pourquoi pas lobi na memelo Serge Mabiala na Maroc, tokoya. Jimmy Mbonda, napesi yo mbote ebele. Voilà, lelo naza na Serge Mabiala. Donc le 15 octobre oyo naza na Genève, donc toza na Genève wana, soirée ya Zinago de Makulusu, tokozala wana. Mama, en tout cas tobengisi bato tout ya Suisse, tozala wana po événement ezali. Soki olingi osomba lopango no kitoko na Kinshasa, n'hésitez pas, contactez banuméro oyo au bord du fleuve, okosepela. Ndeko ya Kongo, prépare VS na yo, pesa famille na yo adresse na Toronto City VIP de Maluku, esika wapi okozwa place monene mpo na libota na yo, juste en face ya zone économique spéciale oyo ezali bongo quartier commercial et industriel na kati ya ba RDC kuna na Maluku. Yaya, yeba ke zone économique esi ebandaki kotongama, kutu baaméricain baza déjà na terrain. Baza kobeta deja mobange na usine ya Pepsi Cola, c'est-à-dire awa soki oye kolanse baactivité commerciale na yo, oza na ntina ya kokende zando te mpo na koluka baproduit nyonso ezobima kaka awa na zone économique spéciale de Maluku. Ye na ngai ebongo mpo na résidence, fanda kimia, okozwa terrain ya 20 mètres sur 20 au bord du fleuve Congo avec borne urbanisé, oleka mopepe. Likambo ya accessibilité, lala mpongi ya babebe nyonso esi etongama, urbanisation elenda, espace vert ekuba, ebongo espace ya g mpo na bana boza mobimba. Mpo na avenir ya libota na ngai, nakoti deja en contact na Toronto City kaka na banimero oyo mpo na kozwa résidence na ngai na prix ya mbongo ya ambiance ya jour moko. Kokamwa eyokani. Voilà, Serge Mabiala, mbote. Mbote, Papi Gen. Ah, tokutani lisusu. Ah oui, non mais on est là. Par la grâce de Dieu, Nzambe a peut-être souffle de vie, on est là, donc voilà, tout bien. Merci. Boni activité, activité nini? Bah, activité, ça va. Hier, tout dans le studio, mais c'est là, faire du boulot là. Tout le boulot, donc dynastie, tout travail là. Toujours dynastie. Toujours, toujours, toujours. Non mais ça va, ça va, ça va. Donc là, moi, nzembo ya Masala Kakol, nzembo ya Adjani, et puis nzembo na mpe, il fallait battre rectifier mon logo boué. On a fait ça hier. Hier. Tout le monde va Jacques Maïtou, tout le monde va Gina Mamalé, ba Kissa Banzouangani, ba bakotaki Patrick Kani, bakotaki lobi, bakotaki. Voilà, Ipeke Kokao, nazana Serge Mabiala, mfumu wa bandinga, yani na mingi babenga ye mfumu, mfumu wa bandinga. Mabiala, dynastie ezopesa makelele trop. Mpo ni dynastie, kaka dynastie wana mokabola bino na bino na kati, pourquoi? Tobandi mbala moko. Non mais dynastie eza disque moko ya bien. Moni dans une initiative wana eza basala biso fier Richard Depoule. Il a pensé à nous, ses anciens collègues de Maison Mère, asakisa biso tosala eloko. Et puis chacun de nous totie banzembo, nga natie nzembo, bajani batie banzembo, babindombe, bakakol, baemelia, bachidete, donc biso totie banzembo, totie banzembo parce que Missa, il a pensé à nous, quoi. Donc, voilà. Alors, natuni question na obi dynastie sikoyo ozopose baproblème boye mpona nini? Mpona nini guerre ekoti makasi boye? Nazomona baémission par-ci par-là, guerre na kati ya dynastie yango, mpona Guerre nini? Entre bino. Guerre ya nazomona nazomona. Te, guerre ya te, guerre ya te, guerre te. Donc maintenant au calme, au calme maintenant. Rassure. Au calme, au calme. Nayebi te, hein. Guerre yo expliquer nga loka yo oza mopanzi sango, ba question. Qu'est-ce qui ne va pas? Tuni ngai nakoyeba. Eloko nini ezoleka entre Ferre Gola na Lacoste? Eza Non, eloko eza nango te. Eza mpena nini juste? Te, eloko eza te. Ferre aza collègue ya Lacoste, Lacoste mpe aza collègue ya Ferre te. Nandimi te eloko mabe ezoleka, non. Oyebi yango très bien, Mabialo. Singa bongo nayebi, nayebi nayebi eloko te. Opo nini kasi babengisi Lacoste te? Non, weekend babengaki mututu. Ferre ntango atiaki, alobaki bapasi batia baalbum, batia banzembo na baalbum, abengaki mututu. Mutu alaki ozalaki ngai ata Lacoste, Gilete, Ajani, Babindombe, Emelia, donc bamisa tu oyo batia banzembo, bali mbonda, bango tu bazwi bapele. Oyo amonaki aza disponible, apesiki accord na ye. Bon, nayebi te ndenge Lacoste basololaki na Ferre, nayebi te. Moni nde toya boye, donc wana ndenge azosolola na Ferre, mpo na tuni Ferre: Ferre, ngai nakosomba million te, mais Nayebaka ndenge nzembo kotekama basasem suivi ya nzembo ozomona mpo lelo bakopesa mbongo le esili mais oyo mbongo wana ekoportele yo nzembo wana ekoportele ba eloko natuni mwana mai suivi basasem baspedina kaka ndenge ezalaka soki na poto te bato wana nasi jimbu na akotenir nga te. Donc voilà. Ce que bosole nde soleil biso bien, soleil bien. Donc yo bapesi yo nzembo, Ferre apesi yo nzembo? Ouais, koloba kopesa nzembo, mwana mai abetisa nzembo. Kasi napesi yo nzembo, album na ye. Oui, album na ye, oui, c'est vrai, album na ye, Dynastie. Nga nayembeli Feli Matete, masa moko Feli Matete, soleil biso bien. Nayembeli. On s'est retrouvé. C'est le échec, ouais, c'est le fait là-bas. On s'est retrouvé? Oui, ça va. Sûr. Ça va, ça va. Ouais, sûr. Bien sûr. Et vous solide bien lobi toyoka makiyele te. Eh, makiyele te. Ah, kitoko, kitoko. Mwana mai bon. Kaliela, ya sima na boye. Lobi sima na boye. Tipe et solaki esili nango pepele, soleil bien, soleil bien. Ok. Voilà, sikoyo dynastie yango ekobimaka. Bokobima en tout cas futu na Ferre. Ba question futu na Ferre, tayebi temps ndenge azodispose makambo na ye. Mais nayebi ke asignaki contrat na sono sono disque. Sono disque. Sono disque. Ah, sono. Sono disque. Ah, voilà. Asignaki contrat na ye, tazwi disque wana. Bango na Ferre bayeba nini dispatch makambo. Moi, la suite, la nzembo, après la suite, c'est moi là qui fait tout quoi. Hein? Serge Mabiala, yo ozali moko ya artiste ya mboka na biso oyo otravaille moi trop, yo oyebi yo travaille mpe trop. Ah oui, franchement. Mais quand même avocat nolela yango avant de tout avocat no osala lela yango. Apeke omoni mpo invité ngo boye mpona Serge Mabiala yango invité nga. Te, bavocal na yo oyo osala. Nzembo to bavocal? Bavocal oyo osala na net na maison. Banzembo bavocal te, bavocal bapetit morceau tout ça na banzembo ya bato. Banzembo osala. En fait, le kaka tout court la musique. Moi je mange avec mon art. Naliaka, naliaka. Question na wana bito. Omi dernièrement nayi na mboko nini, Lille. On m'a invité nabeta concert, nabetaki kaka trois chansons. Bafutaki nga kitoko. Ndenge olobaki naliaka bongo musique. Zela, yo na maison mère otyaka disque, otyaka nzembo? Otyaka nzembo, oui. Na ouais. Eza nzembo chemin dernier. Wilika yo okei mobembo, yotiki nga na ndako, nayebi yo kozonga. Mosala na yo ezali lokola touriste, lelo yo nakini, lobi mpe na poto. Nayebela wilika ye yango d'une manière, pardon, d'une manière d'une autre. Soki direct boye nakosi, mais c'est vrai que babengisaka na baplayback na baconcert. Date lelo tokobeta na Noisy le Sec na ndeko nanga Emilia, tala Emilia na bajeune frère. Donc nalela yango d'une manière d'une autre. Natuni yo bongo parce que naza motu natuna. Serge Mabiala, so balobi batanga bamusicien ya génération na yo, babi na oyo opona yo moko oza na kati, opona 7 musiciens bayembaka bien na génération na bino, orchestre na bino te, na génération na bino, oza capable pa opona? Bon, en tout cas, question opposé nga eya question piège. Piège te, eya question piège, mais nakota na piège na yo te. Again, kota na piège na yo te, mpo na Congo tro bachanteur ebele, bamusicien ebele babaka bien. Te, nga bi yo pona kaka sept. Papa, yoka ngai, soki napona nakota na bamille mille quelque, ba 10 000, ba 10 000 et quelque. Mebimisaka sept. Po te, te te, wana mabe. So natangi bango na kotanga bango mpe natanga te, basepela te te, esimba te, esimba te. Wana mpe napusa bango question wana. Bon, lelo nde omona musique na biso. Milongo asiko musicien nde ozomona musique na biso bato babisa baalbum. Oui. Album nyonso omona ndenge ezobeta. Te, baalbum tu oyo eza nango bien, oyo bato bazo omoni en fait na weekend mutu tu abetaka musique ya bien. Omoni neti nga nabetaka musique ya succès te, nabetaka la bonne musique, c'est-à-dire bato oyo bayokaka nga bayokaka la bonne musique. Comprendre? C'est vrai que Héritier abeta bien, Héritier abeta bien, et puis Misa Philippe azobeta bien, Fabrigas azobeta bien, Nana lisusu Liberator Mpiana azobeta bien, Bawera, Bajibe, Bakofi, Bawasekwa, Baemelia, Bafali, Bafere, mutu tu abetaka musique ya bien, Papi Gen, blague te. Mais faut nde kosala promotion biso makasi te, mutu abetaka musique ya bien. Mabialo, sans polémique. Oui. Emi oyebi nga azala na polémique te, hein? Très bien. Sans polémique. Ouais. Tata aboti bino, hein? Ouais. Bino nyonso tata Wera aboti bino. Très bien, très bien. C'est pas dire que bana nyonso oyo tata aboti, faut kaka bango nyonso bazala nde bozala Bien sûr. même pied Bien sûr. d'égalité. Bien sûr. Ouais. Mwana nini oyo mpenza tata aboti oyo bino bino boyebi keno te, mwana futa lotiela motema, yaya wana toleki wana mpenza? Ah. Eh, natina. Te, na miniti oyo biso toyaka motema bafere te, mais osiki mpona mais Ferre to président biso te. Ah bon? Oh. Ah. Ferre to asa to lokumu ya maison mère, Ferre. Eh, bon, Lacoste, ah. Ferre na Héritier. Kaka mibale? Eh, te, bo tozabi bango mibale. Te, na ndenge mabe te, nde ezalaki no Pardon. yaya wana kuna azala mwa nini, yaya Comprendre te, wana kuna. Comprendre te. Nayoki Na bien. bien. Bato basala lokumu na biso, nazo bango bien. Yaki wana biso na mabe, Ferre asala lokumu na biso. Héritier po asala lokumu na biso. Héritier asala lokumu na biso, Gilles te asala lokumu na biso, Lacoste, Serge Mabiala, Babindombe, Ajani. Okimi, okimi ngai, okimi. Te. Wambie, Bato wambie. tout bamiel de son. Te, oh, oh, te bo miel de nabi ya zela. Bato tout asala lokumu ya Zela, pardon. C'est vrai. Nalobi. Eh. Zela, pardon, nalobi ya question na eza bo. Eh. Hein? Nde tobotami na famille, moto nyonso azwaka ndenge moko te, nayebi so comprendre nga. Ah, comprendre. Hein? Na ndenge te ke ya ndenge ya polémique te, bino tata aboti bino, ezala neti boye, neti ngai nayebi na famille na biso, so moto atuni ngai par exemple question wana, famille na bino neti nani, eh, eh, oyo Oyo otiela motema. eh, oyo oyo ta mosusu Nzambe apambola ye. Eh. Eh, apambola ye na mwa ta mosusu niveau moko un peu élevé ke bato baza, Nzambe apambola nyonso ndenge moko te. Nalobaki no, ah, nayebi ete ata nakangi miso nayebi te ntele te te. Donc atuni bino nde oyo abota bino nani oyo oyo omona mpenza ke en tout cas Nzambe apamboli ye avant peut-être bandeko mosusu wana? Te, mais franchement na répondre boye, Nzambe apambola biso tout, biso tout na maison mère, toza na wapamba, parce que de la forêt asala ba leader, biso to ba leader, même toapesa lokumu na biso mingi à l'étranger, la Ferre Gola na petit na biso Héritier, ozomona bango basala mpena lokumu na biso. Mais en tout cas tout le monde apena bapambo. Mabe na relation na yo na bato tout oyo bozala bona maison mère? Est ce que nabi mabe to? Nabi relation na yo na bato nyonso oyo bozala bona maison mère. Relation? Sans polémique, hein. Te, mais relation bien, hein, surtout bien. Osola na bato tout? Te, très bien, très bien. Toa mpena relation ya kitoko na baninga na bamasa, toa relation ya bien. Ah. Donc toza na Serge Mabiala, mfumu ya bandinga. Papi Ken. Mekala koyebisa biso lelo oyo musique na biso eza na ghetto to musique na biso ezomata? Bon, en tout cas musique na biso ya vraie musique ya Papi Ken, musique na biso ya musique moko ya Tolobela lelo. Ah, mpona lelo, lelo bisaka musique na biso eza bapolémique, baquerelle, bako koswanaswana entre nous, mais musique na biso yaka bien. Oyebi ke Papi Ken, nga naki étonné, naki étonné ntango na toyina vi nanga Wera, toyina bamboka mona ba Nigeria, ba Burkina Faso, Ba Benin oyo bakutana tout, musique ebetaka, musique na biso, musique africaine. Donc musique ya Congo tobetaka na baboko wana tout. Ouais, biso lelo echangea, mais en tout cas période wana ayi musique na biso, le musique na biso ya bien, ya musique makasi, kitoko. Voilà, tozoyoka na Dynastie, tozoyi na Dynastie po Dynastie ezocréer baproblème oyo oza kolinga koloba te. Nalandi Lacoste azoloba ke Ferre fa abenga ye, Ferre cinq fois sera oyo na otuni question. Yo moto oza na Ferre, Ferre abeta ata lisolo Lacoste te, kaka obenga ata Lacoste. Te, Lacoste aza frère na bien. Ferre abenga motu tu wana, abenga motu tu oyo andima cop aya, azala présent. Oyo andima proposition ya mwana mai, asala ndenge mwana mai aloba. Mais nayebi ndenge basolola na Ferre na Lacoste te, parce que nakokende gauche droite te. Mais nayebi nde basolola te. Mais nga, ndenge na Ferre asolola na nga, j'étais pour napesa accord na nga. Voilà. Voilà, toza na ndeko na biso Serge Mabiala Fua Bandinga. Tokende alors, projet d'avenir ozali? Bon, projet d'avenir eza kaka kosala mosala weekend, kosala mosala, kosala mosala na yo kaka, mosala kaka te. Avenir eza kaka koémerger, kozala discipliné, kosala bonne musique. Projet eza nini? Non, projet na nga, nazosala biso bapiste moko moko moko. Neti récemment nasalaki nzembo moko, Monde en avance, eza na baréseaux sociaux, baotala yango, eza na baréseaux sociaux. Et puis nzembo mosusu ebima kala mingi te, titre nango Toge ya basusi. Toge ya basusi. Ozali toge ya basusi olatinga eleki te ma kilo na makasi ya mati ya prod. Tobimisa yango, tosala nasi clip nango la semaine prochaine. Toyebi na jeune frère Mazembe Ariol, toyebi kitoko, frère, nzembo kitoko. Omonisaka bachanson moko moko? Kasi kubaka nde wana moko moko te. Album na bon, osala album yango, bisa album yango mpo bato batélécharge to bato bayoka. Nga mpe na jeki nabisaka moko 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 pige po ezala bien. Wana stratégie ya nde tozwi na ya mati ya production. Sikoyo soki so motu moko amonani ayelata na makambo na ye, bon, lelo osalelanga 5 chanson. Soki producteur amonani, tokosolaka nde tosolola. Soki ndenge aye, tosolola, bon, apesi idée na ye. Onga mpe na bureau na mpe na bato totravaille na bango, tose consulte. Tala ndeko, ndeko aye, ta bula aza nango boye na boye te, eza bien, tosolaka, tosola. Mais c'est vrai qu'album eza bien, mais album ekobana mona ba CD ya reçu te, weekend CD, DVD ya te, comme ça boye. C'est vrai, lelo ekobana baplateforme téléchargement, baAmazon, Spotify. Est ce que biso bacongolais toza nano na habitude ya kosomba banzembo na ba réseaux te? Na tona habitude wana te. Faut prendre habitude ya kosomba banzembo na réseaux sociaux. Mais franchement, nazwi idée wana te. Mabiala, musique ezala na kisi? Bon, kisi eza partout, bigenda. Te, na tu musique ezala na kisi? Te, kisi ya partout, kisi ya partout, même na bale, pourquoi? Même na bajournaliste bakisi. Te, mais oyo natuni, bon, pourquoi? Mpona Soki lelo Mabiala, yo osala banzembo ebele te, ebima, mais mpona banzembo ozobeta te nde bandenge nde banzembo ndenge mosusu ozobetaka makasi. Papiken, omoni ngai? Tuna kaka. Te, te, ya bien, ya motuna ya bien. Eza mpo mabe, parce que bayebi deja Mabiala mfuna na ndinga yo. So oyebi motu nyonso, motu nyonso azalaka o. Mais sikoyo so Mabiala, neti Mabiala osala disque, osala nzembo moko, nasi bato ebele baolinga mpena bayoka nzembo Mabiala. Mabiala ayebi, parce que déjà à la base Mabiala, c'est un grand chanteur. Mais qu'est-ce qui fait que Mabiala osala nzembo, nzembo wana mwa mpena eyebani mpe yango na monoko bato te sika? Mais motu moko ta mosuku tu Mabiala ndenge na koyemba, asali nzembo eyebani. Papiken, est ce que mi bato nga bato bayokanga ngai, bato bayokanga? Moi, je ne me compare pas avec les autres. Eza motuna. Te, motuna na yo eza bien. Mais tika na répondre yo. Dans ce que ngai, c'est je m'appelle bato yokanga. Omoni, Papi ngai soki nabisi nzembo ata soki motu moko pamba ayoki nga ata motu moko pamba soki ayoki nga mpo na nga na satisfait comprendre na bien eloba nango mabe balepordo lia na to na yo to na yo nzembo na misi récemment combien de vues 30 presque 40 30 000 vues 40 000 personnes 40 000 personnes oyo bayoki nzembo na yo. Papi Gen, moi je ne me compare pas avec les autres. Mais pour moi, pour nga, ça suffit. Et puis nango, si moi bato moke wana bayoki nga, eloko bakie, message na nga eza passé. Donc, nga bato bayokaka bato bayokaka nga, Papi Gen, bato bayokaka nga. Soki nabisi nzembo, bato bayokaka yango. C'est vrai. Kozwa baninga esalaka ndenge? Esalaka plaisir. Nakoza jaloux te, mosusu azwi. Tant mieux. Mais azwa yango l'esprit ya bien. Azwa yango te mpo ba difficulté alalaka te wana mabe. Mais soki azwa na ndenge ya bonzambe, ah, gloire à Dieu. Donc soki azwa mais motu alalaka te. Nalobi bongo te. Nga nalobi bongo te. Nayebi kaka ke eza l'esprit ya bien. Olobi mabe te, oyo est-ce que olobi le bien? Oyo oseki, oseki. Yo oseki kwa. Parce que oseki ngai. Yo oseki mabe. Keba na kozwa. Non mais ozopesa conseil. Keba na kozwa. Neti nga nasala na nga. Ça, ça, félicitations. Mais est-ce que bon, que voilà, ça se fait pour ma famille, pour petite famille, c'est tout. Bah, pas musicien pour la misala, ou pour la terre. De moi, ça dans le bâtiment. Bon, à part la musique, hein, je travaille dans le bâtiment. Mais un musicien, ah, ouais, ça l'échafaudage, ah. Ah, là, on ça là, là, on ça là. Bah, bah, musicien, bah, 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 oh, bah, ça là, on va se, va se retrouver quand. Tu vas aller souka dans Moussala. Ah, bah, bah, ça là, on peut passer retrouver. Voilà, là, on ça là. Mabela tokende mosusu maleme tosisa parce que yango nazwaki mpo tosolola biso moko vite fait na badynastie me okimi no ngai te mokimi nga makasi okimi nga guerre ya Lacoste, guerre ya Lacoste na Ferre eyebani ki ye Lacoste azoloba boye mpo na Ferre, Ferre ti soki azoloba nde eloko te, Lacoste azoloba boye azoloba. Mais pourquoi Ferre aloba eloko te? Po Ferre aza mayele. Ah bon? Oui. Po Ferre aza mayele, Ferre aza instruit. Mayele nini moninga azali na na bien papa na nga. Moto a propose likambo. Soki bona yo, tant mieux. Ole olobaka lobaka lobaka na basi, olobaka lobaka lobaka. Oh papa. To mesala pe pasi. Bato na maison mère. Chef d'orchestre na biso Ferre. Tata na maison mère. Wera. Il ne nous considérait pas comme. Nzambe considérait Ferre. Te la bien. Na bongo te. Biso tout toyebi ndenge moko te. Wera papa ti. Ala ndenge oyo alingelaka moko na moko moko na moko moko na moko moko na moko. Voilà. Donc, elingi koloba ke mwana mai ape na bulu na ye akoki koriposte na ndenge ariposte wana. Mais alobaloba nde tro te, atika nde kosala polémique oyo asala wana. Nani yango ayebi na dynastie, nani ayebi te na nde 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 bozali na maison mère? Ata biso toyembi, biso tout toyembi. Bino tout presque. Tout ayembi sauf de Lacoste. Si bomoni siko place oyo siko ozofaire couler beaucoup d'encre yango wana. Bilikuta ayembi. Selo ayembi. JDT, Babindombe. Bon, pour aller faire abengi te. C'est ça le problème. Oh, faire abengi mutu tout. Abengaki na ye. Abengaki ye. Aboyi na ye, abina oyeba te. Bon, en tout cas, nayebi te ndenge basololaki ya nayebi koloba n'importe quoi. Nga nayamba mutu moko mosika, mosika napesi yo moto, mosika abaki non, mosika abaki non. La cause azali na besoin l'art. Abinga nakokende atya voi nanga bongo te sa kopesaka la bino tososona Ferre. Bofela na nga napesa ye Ferre avwama te. Ye akoma mvwama te, ye apesi so mbongo ndenge ye mvwama apesi so mbongo. Bongo mvwama azala kozala. Ah, tika na yo, tika. Omoni biso tozwi bambongo na bato oyo toyembeli. Neti ntango topesaka mbongo ya Fredi Matete mpo na solo na ye, nayembeli nzembo. Soki nakozwa nzembo mbongo, nakozwa mbongo ndenge nzembo ekotekama na sasem patron na nga ya nde nati nzembo, patron na nga na spedidam nde bapasa bayembeli nga. C'est ça, to na poto te, ya mona ya bakama poto te na bien. Même ba Jean-Jacques Goldman, ntango apesa ba Johnny nde bandembo banzembo yo, ba Johnny nde apesa Jean-Jacques mbongo boye na maboko te, yaka ba droite, ba droite na yo, yo te bongo na te interprète. Ozomona, c'est ça qu'on mange. To na poto to na mayele, to na bazoba te, to na mayele. Parce que biloko wana ekodestabilise mpe album na bino? Non, non. Jamais. Te. Jamais. Te, jamais, jamais, papa. Yaza ye moko, toza toza majorité, esimba te. Ya banzembo na banzembo ngo tout eza bien, tous les nzembo eza bien, banzembo tout eza kitoko. Puisque Ferre so moto aobimisana. Promotion bafoka promotion makasi, banzembo eyoyokana nango. Soki yo conseil okopesa sikoyo neti na koso opesa conseil? Bon, ngai nakopesa conseil, nakosa conseil na tele te, na tele boye te. Ya na mwana mai na nga, si tokosola, tosola na kuzu masata ozokopana na tele te. Osobengi déjà quand même? Bon, tobengaka te na rare, nakosa rare. Oyo makambo oyo opesa conseil na kuzu, est-ce ozwi mpe ntango obengi, oyebisi no mwana mwa etala botala botala? Bon, nazwi na ntango kobenga ye te. Namonaka ndenge bayo baputa na ye na masa na nga ajani ya jeje na batele oyo alobi bo, ye alobi bo, masolo ya ntaba, ntaba mosu na tuna alaki ntaba, nayebi te masolo ya ntaba kua na batele. Okomi na makambo oyo ngana na bana ya bota, est-ce ya normal makambo wana? Kasi pourquoi yango ti? Oh, bapekisa nde bolingi. Bolingi te kasi. Nosoli bayembi na jani. Aza na masa, aza ni aza frère, mais c'est vrai que bana yuti Maroc tosoli nano te parce que nape na numéro na ye ya sika te, mais en esprit on est connecté. A frère na ngai, même la cause mpe c'est un frérot. Ata babinombe bafrère bajide te, bango tu bafere, baemelia, baseleo, bakiton, pourquoi pas doyen Ali Mbonda, Papi Kakol. Biso maison mère na biso yaki na esprit ya bosangani. Donc esprit ya koswana euti? Kasi kaka Lacoste, nayebi te soki esprit ya nango wapi, mais bon, ayebi badroit na ye. Mais Lacoste pa apparemment alobaka te. Te, eza badroit na ye, ata na raison. Ana raison. Akoki mpe koréclame, mais basola bien na mwana mai na ye, basola. Mais apense te ke mwana mai apesi so ya million, apesi so ya million te. Eza kaka ke solola na motu oyo oyembeli, apesa likonda. Yo ataki artiste, yeba kaka ndenge nzembo kotekama, olanda badroit na yo na sasem, badroit na yo na spedidam. Bo biso bato poto tozwaka ndenge wana, biso bato poto. Likambo na tunaki ya sept personnes bakoyemba, Ferre alobaki mpo na Ferre na Congo so bakomi na 5 bons chanteurs nde, mais makambo mosusu ekochange. Yango natunaki kutu otanga na seti oyo yoyebi bato nyonso, mais Ferre alobaki Congo toza na 5 bons chanteurs. Mais est ce que Papi Gen otalaki émission na yo oyo elandaki na nsima? Alobaki. Oba te arectifie maloba na ye. Na tuna mibale. Chanteur ya liboso atangaki. Grand chanteur ya liboso nani? Ah, zala franc papa. Serge Mobia. Ah, moni, otalaki ya, moni ya, Miguel, ah, Miguel. Otalaki na yo mais oza semblant. Fuma bandingo. Omoni atalaki ngai nga. Nga nalobi yango te, nalobi yango wa. Bana bayebi bayoki, bayoki ye nalobi yango. Eya ngai te. Omoni dans la vie Papi Gen. Euh, mikitisa nzambe akobanisa yo. Soki ozomikumisa sera rabaissé. Ça n'a rien. Nakosa bino kwaka Zenith Bercy ye muta ye muta longola bino somo. Ah bon? Oh n'importe quoi. Ah oui. Est-ce qu'il y a moko? Omoni likambo ngai oyo eloba nango pesi na ngai Fabregas likambo ngai oyo kanga nganga est-ce ayi moko? Eza nango bien, ayi bien. Pourquoi na ye franchement ayi bien, ayi bien. Mais ayi ye moko te, ayi ye moko te. Te mais ye alobi ke non ye ye ezoba. Wana ye te, ye taloba te. Est ce que qui prouve que oyo alobi eza ndenge wana? Alobi tabikisaka jani bisa mpili pabilo nyonso osala polémique wana te. Akoto te mais tosolola ti yo oza mwana kuna yo olingi obima makambo nini ya makambo nani mobala kosa nini alobi te na otuna yo te yo otuna oyo balakosa alobaki est ce aza na raison to aza na tort sele yo te nga nayebi te nga na moto libanda mpo nayebisi yo ke azalaki ye moko te on était nombreux on travaillait moto moto aopesa azali 10 sur 10 Mabiala, très intelligent. Fait satellite. Via Inan, la Costa. Kutuna esko. Comment on a vu ça yo? Et on oyo bato bayebi na badisque. Mabiala. Très intelligent. Oyebi yango. Adjani, 10 sur 10. Ferre, satellite. JDT, les minots garçons. Babi Ndombe, Velo Tuma, mwana koli. Mwana koli ko. Kasi. Yo songi ya yo, public yo misiki. Eh, c'est ça. Là c'est gars. Sikoyo la course sikoyo papa nini? La course moke tonga. Te. Moke tonga. Te moke tonga ko ma tanga tanga. Wana bakombo ye moko azomipesa bamoto ya nkombo bavwama banini Bazala pe vwama, bazala pe vwama. Nini vwama nini? Ah bon. Ah vwama. Ah ye mwana lave na ye. Ah vwama ko eh. Mutala na mutala na lara. Nabi eh. Ntango nauta wenge bino tu ntango nabe kokende. Nabi eh, ntango nauta bino tu. Ezali wana. Na nani kuna ndakobomba bino na lara bien. Mais Papi Gen, selon bakabela biso bapesi yo mbati, bape yo biero bombi, bape yo verre bombi, tante bombi, na suka nde osali kisangala. Soki moyo osomba kaka osombi kaka. Soki na kisangala nde ozala nde ozala nde ebele. Moto moto azobomba na ndenge na ye neti nga. Tous les mikili toya etalaka etalaka nga na defanda mouvement na defanda na mouvement valablement veti nayebi premier mikili 190 oyo rouge oyo rouge jeep 90 deuxième mikili jeep Nissan Terrano 4 portières timbako timba timba. Voilà, Serge Mabiala. Mabiala, il y a polémique. Il y a polémique. Polémique mabe okina mwabe. Ah, Emile Elias maboka ye. Chaque maï tout. Maboka Emile Elias. Emile Elias. Effacer les tableaux. Emile Elias effacer les tableaux. Bon, effacer le tableau. C'est-à-dire effacer le tableau quoi, ebe na alias. Oyo babengaka très intelligent pona. Ah wana futu na wera. Nde moko asantaka. Ah te futu na de la forêt, toyebi. Te bomoni chant eza intelligence. Weekend. Ntango ozoyemba oza na voix mais faut mpe mayele ya koyemba. Bien asantaki ke mayele wana nga aza nango. Yango alobaki Serge Babila très intelligent. Ah mais na album wana, na album wana Lacoste azalaki te oyo abimisa bino nde ezalaki bisantie. Lacoste azalaki te bongo yanga atanga komone nde. Te mais Lacoste mais bakier wana Lacoste asaka na oyo. Je sais, oui. Ayeba bon. Vraiment nini à travers album wana. Mais ayeba na album yango te parce que andaki mpe na ye tata. Tata. Mpona mbote ya pamba, mbote ya pamba. Kasi alandi mpe na ye, alandi mpe na ye. Yolo. Ya na ye yolo. Alandi ye. Il a été corrompu, corrompu. Oui, na comparer. Tata, apesa ye na. Oh, ya bizali kaka mbote ya pamba na pesa. Ah, mbote apesa mbongo, azwa mbongo. Ezali na nde. Azwa mbongo. Siko mbongo ezalaki mpo nde so azwi soki na mouvement mbongo alongolaki mpo nde boso azwi. Alongwa te, moto alongola ya te. Na wenge. Moto alongola miso mbela ya te. Ala ive na yolo mpo mpe na proposaki mwa likonda. Aje so ya en tout cas oza bien et tout et tout. Mpona ye nde basolola te na bango. Siko oyo ayeba yango nde. Bato te mais yoko teke tanto na mouvement. Nga mpe mpe Tsoni abulaki nga mpe fona longwa banini mais. Ah mpona eloko bosalaka wana basala. Non, wana nango nzonzi. Simple nzonzi. Mais ngai na Ouais, parce que bien on a ya ça fait pas. Si si, ya bino ngi bwaka eloko wana. Mais nga artiste aza chanteur. Et surtout musique ebina nga na okende weekend. Obangaka te eloko so ozongi kimba au final. Non mais moi je pense pas ça. Nga buleka ke esika tu musique obina nga na okende. Mais musique mpe ezalaka loi quand même. Yo oza okesala eloko moko. C'est ça il faut. C'est vrai que ça il faut. Mais naye na choix te. Mais naye na bulu te ke nakende to Lacoste tosala mouvement te. Nayeba nayebaki kaka nayebaki. C'est tout. Voilà, tokomi na biso na suka. Alors soki conseil opesa Ferre, opesa Ferre conseil. Na émission, à travers cette émission, opesa Ferre conseil. Te mais lono baka Lacoste Ferre azali kaka calme. Akutana na ba idée na ye kaka. C'est un mec bien calme, aloba na ye trop te. Na mpena na mingi ya koloba eza te mais idée na ye oyo ya dynastie akenda nango ntina suka. C'est vrai que y a beaucoup des épines et puis tout bato bakoloba, bato bakosala su nini oyo mpe bakomba même tout balacoste bani, c'est des combats mais alandela yango te, tokenda nango mpena ntina suka po banzemba mpe yali weekend banzemba kitoko yali soki na bimi ah bato bakosepela, bakanisi te bakosepela. Viens de la forêt, na Côte d'Ivoire. Moi, message pas venu de la forêt. Ah, ya grand lien de la forêt. Salam. Ah, viens na ngai, ya Noël. Mampata. Mobala Mampata. Ah, Maman Gladys, Exaucé. Te, viens voilà, viens na ngai ya palais. Donc, c'est vrai que il lâche pas l'affaire. Ça veut bien, hein? Ça veut bien, tant que moi, toujours. Très bien. On va l'idée. On va bakolo makambo yango ti donc fo akonde kaka biso ntango totika te bango bavi batika non. Moto na suka mpo na yo, nani aza dernier fils ya Wenge, moto na suka? Bon, dernier fils na fo tuna bavie wana Wera, JB, badi Masela, ale bango nde bakolo Wenge bakoyeba mpo mpona yo, mpona yo. Nga na bien passé olobela yango. Te, mpona yo komona te, mpona yo. Opigani nango balikambo tu na omona to na otala. Soki obanda mpe kokuta ye ntione na ntongo. Nayebi. Kasi seke oyeba ebele ebotika biso moko. Très bien te, mais est ce que nga tala ndenge afuta na mieux passé koloba yango? Te, mais nga atuni moto nanga mpo nga alinga nayeba. Te, mais est ce que surtout moto fuka na répondre? Bigene Biso mpe ezaka mpe yano. Très intelligent. Neti oyo soki ezangi mpena yano. Très intelligent. Ezaki yano ko. Wana ezaka na vokali na watu wa mini. Watu wawili. Ok. Bon, mabia tosisa biso pesa bato oyo balanda biso mbote tosisa biso. Veni Matete mbote Tukelo mboto mbote napesi Patrick Kani Jolie Bolembe mbote Bebe Mama Taira Kelian et Faral Apollinaire Boshabu Papita Dila Mambu napesi Mavula de Paris Delites mbote Guy Michaud Kutakinte mbote Freddy Asungami mbote Willy Likai États-Unis d'Amérique v tosalaka nde tolobaki Willy Likai otyaka mwa mopanzi solola ndenge oza kosolola liboso otyaka mwa mopanzi solola ndenge oza kosolola liboso ve peti na yo timba Agustino napesi Agustino Pinochet Agustino Pinochet Agustino États-Unis d'Amérique. Papa social. Ouais, VN. VN. Bienvenue Vemba, VN. États-Unis d'Amérique. Et puis la possibilité de la partie écoulée, Alain Sendele, vraiment, Papa Ebele, Papi Lambic, Didier Delika à London, Daro Picasso, Montana Banziti na papa na princesse ya Aide Sungu. Napesa DV na ngai Fiscola, Fiscola. Babia, inspiré nga lomoka nde olobi awa. Inspiré lomo nazoka po Willy Kai mpe ve na ngai. Inspiré nga soki molomoka nde olobi awa. Soki eza ndeni soki musicien azosa soki apres bato bato babwakaka ye abwakisaka na biso musicien aza so baalbum te normalement bato oyo soki bande kobwaka bango yango ntango mosusu mpe eloba asala su te batiki te misusu c'est vrai bakendaka c'est vrai mais omoni bato oyo ya yo batikalaka Miguel bato oyo ya yo batikalaka parce que moto oyo alingi yo ndenge ya solo alingaka bolamu na yo na mpasi na yo comprendre neti ba Willy Kai abina vie ya kati na palais bagode yamba baemeki bitanga abina bavie oyo ya kati ba Ines Tanundu Angleterre na palais pena voilà. Voilà, merci na bino bandeko balandi biso. Je crois que tozalaki na mwa causerie na biso moke na ndeko na biso Serge Mabiala Mfuma Bandinga. Voilà, tokomi na suka. Tolobela vie. Merci beaucoup. Le 15 octobre toza na Genève. Le 15 oyo bakola kolambo apa ndeko na biso Zinago Dema Kulusu. Dema Kulusu. Voilà, toujours. Toujours. Awa mboka na biso Congo mawa mingi tokosuka wapi zina ko bato bakufi lisusu ebele hein? Marai topesi na Nkolo Nzambe atalela biso makambo oyo. Bato batelemi na nzela mpo na demokrasie, bato babimi na nzela mpo na demokrasie. Yo moto telemi liboso na nga na mandoki mama, okobomanga mpo na nini ye? Na mwana Kongo toyeli nini ye? Na mwana Afrika nasala wapi ye? Nga mwana Kongo bato babimi na nzela na mandalala na maboko, bato babimi na nzela na ekuluse na maboko, bato babimi na balabala na chapele na maboko. Yo moto telemi liboso na nga na bakala okobanga mpona nini ye? Nga mwana Kongo. Marai Murunda Marai Marai nakende na Braza babengani ngai Nakende na Angola, babengani ngai. Nakende na Afrique du Sud, mawa trop. Nakende na nzela ya Libye mpo nakoma na Mpoto, naluka vi na nga, mawa. Nakende na Paris, babengani ngai. Nazonga Switzerland, mawa trop. Nakende Belgique, mboka ya banoko, mboka ya banoko. Nakende na Braza, babeti ngai. Nakende na Ngolo, babomi nga. Nakende na Afrique du Sud, mawa trop. Nakende nzela ya Libye, naluka nakota na bato mpo nakende na Mpoto, ata nakufi likambo te, mawa mama. Ah. Nakende na Paris, babengani ngai. Nazonga Switzerland, mawa trop. Nakende Paris, mboka ya dombengani Parigo. Nakende na Ngolo, mawa trop. Nakende na Braza, babeti ngai, bakoma kofinga nga. Boma nyoka tika, boma Kongole tika nyoka. O mokili, o mokili, mawa trop, mama. Tokosuka wapi na mboka oyo? Biso bato tobotama Congolais, ekolo ya fier oyo totonda na bomengo nyonso na se ya mabele na biso. Bamindele bakoya koluka biso, lelo bakomi kobomisa biso po totikela bango mabele oyo batikala kovwama nango. Ah, mawa. Ah, Dema Kulusu, yoka lisolo. Ah, lisolo yango mawa trop. Pasi, pasi eleki, mawa eleki likolo ya mawa, eboti mawa, mawa, hein. Congolais akoma pai nyonso. Okei na Australie, okuti Congolais. Okei na